Maman, bon tarde, bon dia, bonsoir. Na ba maman nyonso esika bozali, bandeko nyonso, bisika bozali, mbote na bino nzamba lola pambola bino tokutani lisusu lelo na emission na biso na elubu na biso na kombo ya Magali Gabriel ndeko na bino maman na bino oyo ayaka kaka pona kolakisa bino biloko ya kolia ndenge nini ya kolamba ba biloko ya babikolo ya bato mosusu. Eza na batu ebele ba yebi pe kolamba ba bikolo ya batu mosusu te suto bana otoboti baza na moins de 18 ans jusqu'à ba 22 ans 23 ans tozo koyede bango na koyekola kolamba tozo kolakisa bango kaka ndenge nini balamba kapo lobi ba kokende ba mabala pe ba misu bazo kobala a misu akei na ekolo wana ayebe loko ande balamba kamote na nzela ya kotala ndeko na ye mama na ye Magali Gabriel ekoede eza pe na ba mama mususu wana posali eloko wana mayebi kolamba ngote me na nzela ya mama na biso Magali Gabriel okoyekola pe kolamba eloko wana. En tout cas, nzambe ya lola pambola bino na ba mourezi nyonso o bazo ko s'abonner na Magali Gabriel TV. En tout cas, bo continuer ko s'abonner, nzamba pambola bino na ba bo s'abonner na ba ona bo s'abonner te, bo s'abonner, bo partager ki ba vidéo oyo et tambola ba to batala ka ba monaka e kusunga biso nyonso to. Lelo lisuto e ko zonga na elubu na biso. Lelo toye kolamba mbika na soso. Batebele, baye baka mbika na soso te. Mususu pe sa liye yango. Mususu nano liye yango te lelo toko sala liboke na biso ya mbika na soso. Mbika na biso yango esito preparaki yango toti yango na sani. Mbika ya soso, antukande nga na yekoli biso kata na soso mikie mikie. Esi na kati soso na biso yango yo. Ce sont la mission à ma casse et c'est la bonne ici en gros la kati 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 en gros déjà. Ma kati en bika la mission na soso, toza na matungulu na biso yangoyo na ai. Ai na biso yangoyo. Na kati en bika la mission na soso, tokotia tomate na biso yambuma yangoyo. Tomate na biso yambuma, toza na kib magi na biso yangoyo, toza na muscade, pe toza na ndembi na celery. Na tangawisi na biso yango yo esito bongisi yango na kati ya mbika na biso na soso comme habitude tozana nguna biso to kotia oyo eza pona kolembisa musuni na mungwa na biso pe na maki na biso yango etelemiawa na mai na biso na wili na biso pe yango yo na kati ya mbika na biso liboke makasa na biso comme habitude toyebisa rabino tosomba kaka bakwanga tosokoli bien makasa tobombe na frigo pona koyede biso na maboke biloko na biso nyonso yangoyo tokamati soso na biso eloko ya liboso tobandi kokata ndembi pona kotia soso na biso e kota na moto ba biloko na biso esi tobongisaki yango tobandi kokata seleri na tozokata seleri na biso yangoyo tozoko dindise yango na kati ya soso po eza soso ya makazi ba bon, na mi okoy kolamba pembi kana soso oyo na bakalite ya ba soso nyonso lingi ate ya matabela me ngai comme habitude nalingaka na ngango na soso ya makazi na kata yango mikie mikie na zwa pena te kokata yango mikie mikie po eyeba ndenge ekotokela po tobeta pati tokata oyo ndembi na biso yango tokati. Toujours kotia na kati ya nzungu na biso ya soso comme habitude. Tangawisi na biso yango yo to tie na kati ya mbika na biso. Tokamati biloko na biso ya solo comme habitude na yebisaka bino ezalaka pona kolembisa kaka misuni. Nanu kutu fungoli yango te. Tufungoli yango nde lelo. Tse yango mokie na kati ya soso na biso. O batiaka ngwe bele te zaka po elembisa miso. Na kamati matungulu na ngai. Na tse na kati ya, ya soso na biso. Po eloka liboso efe banda ko bela eza soso. Na kamati kib maji na nga na buki yango na soso. Na zumi. Kadi na nga koma bitidi na hibisa bina linga nga ya mbuma. Na bandiko palo la yangu na kati ya soso.
Nzwi mungwa na ngai. Na tse yango na soso. Na kukamata soso na ngai na tse yango na nzungu na moto. Eba nda kotoka. Bongo tukoya kozonga lisusu pona kola kisabino. Tufungoli risho. Tukoya kozonga lisusu pona kola kisabino. Positioni ni mbika na biso. Tukoye bandinga kosangisa. Tuzana bino ensemble. Alors, tu es aux gens pour la cola qui s'abino. N'engini ni soso na biso to uchiko to kisa. Siliko koma. Soso na biso to uchiko to kisa yangoni. Ko tozo ko kamata soso na biso. Mbi kanabiso pe yangoyo. Mbi kanabiso yangoyo. Ko kamati soso oyo to uchiko to kisa. To sopi yangona mbika. Dans la bokebi to andiko sangisa yango to esangana nanu sosi wana ya sosi na mbika esangana ya loko la tisabino ndingi tusangisi sosi yango yo na mbika ndingi tuzoko kamata kusangisa yango. Togo kamata tomate na biso. Oto nikaki to sopi yango na mbika. Tokamati tomate na biso to bandi ko balusa yango lisusu na mbika na biso na soso po esangana ndenge ekozwi la forme ya ni boke na biso tozo kusama mukona lelo. Kaisa bozo komona ndenge nini ezoko koma pati na biso ya mukona lelo. Tozo kokamata maki na biso mibale yangoyo. Toko pasola yango po tokotisa yango na kati ya liboki ya mbika na biso o tozo kobeta pati. Kasa bozo komona pati ndenge nini ezoko sanganila. Toko sangisa yango malembe malembe. Kasa bomoni soso ndenge apanzani. Akatani mikie mikie me apanzani te. Po nazwi soso ya makasi nde natokisi yango bien alembi penda bien. Nde nasangisi nazoko sangisa yango boye. Tokamati matungulu na biso ndambo touti kokata. Toti likolo. Tozi muskadi na biso ndambo pe to palola. Po a kotisa na kati ya liboke abi na kati ya liboke du. Ya soso tozo kotia yango na kati ya liboke. Tozozwa uli na biso pe ndambu tozo kolakisa bino ndenge tozo continue kosangisa pati na biso na kanisa tolakisi bino nyonso ndenge tosaleli pati. Tozo kokamata makasa na biso yangoyo oyo esi tobongisaki to tiaka mbika na kati po etoka. Mbika ewumelaka na moto esengaka mpenza fo etoka ewumela. Donc tozo kotia boye po ifo ekota na moto mai pe ya moto nzungu na biso yango wana esi totiaki mai ezozwaka deja moto.
Loko tiambi cannabis na makasa. Yangonde ezaba esenga kafo etoka bien. Tokoyo koleki sangote. Toko tiango mwandambo ndambo ndambo po akoka kobela bien. Que awa na ba poto toza na pasi ya makasa na moto sanisa abona alion po likasa eza ka moko toti na kati po akoka koprotege kaka mbika alion mona biso ye nde asangisa aprotege po mai ekota na kati te yangoyo fokobongisa alion mona oyo bien po ekota yo mai na kati ya mbika te. Sali boke na biso ya mbika tolakisi bino nde tosaleli yango tozoko continue kosala ba maboke na biso tokolakisa bino soki tosisi oui alors yango na nit kolakisa bino ba maboke touti kokanga yango yo tokoyi kosala moko ya munene po moko ya munene te po mbika asengaka il faut atoka bien kasala kisabi to chaki mai deja ya moto te banda kozwaka moto. Ma boke na nga yango yo na koti si yango na kati ya nzungu. Il faut etoka penza ezwa tano yango ya kotoka na kokamata mufuno kona nga na tseboye. Il faut elia tambika asenga la fo atoka penza. Ponenge za boye donc to tiki yango etoka ti ekobela. Bongo tokoya kolakisa bino na sima ndenge nini liboke na biso ya mbika na soso ebeleli na mokona lelo. Merci to continue kolanda. Oui, alors tozongi lisusu pona kolakisa bino totokisaki liboke na biso ya mbika touti kotia yango na four pe tobimisi yango yango yo toyi tolakisa bino ndenge nini ya kofongwela liboke na biso ya mokona lelo po tosalaki ya mbika na soso liboke na biso yango liboke na biso ya mbika yango yo na soso otouti kosala mokona lelo yango tozokokamata yango tozokotia na sani komona yango ndenge nini ebimeli kasa liboke na biso otokamaki tosala mokona lelo oto bandeli kolakisa bino banda na ebandeli ti sikoyo yango oyo tosalaki liboke na biso ya mbika na soso oyo touti kosala na mokona lelo koyi kolia yango na kwanga koyi kolia yango na fufu ezodepende na gu ya moto na moto antoka napesi bino mbote babone na ngai nyonso tu oyo bazokosabone na Magali Gabriel TV bo sabone bo partager video oyo na bato ya ebele efis keke esunga po YouTube a bloke biso te to continue kozala na bino r nyonso tu to continue mpe kosalelaka bino ba video mpona bomonaka belubu na biso ndenge tozokosala nzambe alola pambola bino tokokutana lisusu na mbala ya nsima soki ke ba video mosusu oyo ya kolakisa kaka kolia.